Bika twa kubika moko ivana mpangi zeto mbote ya kiese mungu tatu za velela se mwani mwanda vela mungu se jemwana itata mwanda velela. Merci mpangi lele kuno vuanda tuna yengudi zeto ba mama pasteur ba mama révérende ba mama beto bana benotu kululombele lwa tela mampa zeto kulukaisa. Twa kubika moko yevana mbote ya kiese mayange muntima mbote mukumbu tatu za velela si mwani mwanda vela kwa ngudi zeto mukungwa se yemwana ditata mwanda velela. Merci ba mama lele kuno vuanda tunampeye ngudi zeto ba mama conseillère directe sedieto tata conseiller direct au biba luengisi babakalanga lukufi kibati enzambi eto bamama ndwengisi etata ndwengisi tata conseiller direct kulolombele beto bana beno lwa tela mamba tutokulukaisa. Twa kubika moko yevana ngudi zeto mama conseillère yesedeto tata conseiller direct mbote ya kiesi mayange muntima mbote mukumbuta tuvela se yemwana mwanda velela mukumbwa se yemwana yetata mwanda velela. Merci tata yeba mama lende kuno vuanda sika tango ekoki biso tokolembete na koloba ete tozalibana mapamboli tozwa chance extraordinaire laudia mpwenya tata molimo mosantu nzambe molimo mosantu oyo atika kiti na ye ya nkembo akita awa ose alati nzoto na biso ya masumu afandi na biso elongo soki akitaka na nzoto na ye ya likolo moko te akoki kozala pene na ye tango ekoki totelemisa ye sedieto tata mwanda velela nzambi azulu ye ntoto ngewina yewisa elendo byanza ya onso no eto bana bakuti kulombele wa tela mampa tufoto kukaisa.
tutondele bika twakubika moko fotukala kumbazi nga bikwakwa nga biwakane tukubika moko twavana mbote ya kiese mayangi muntima ngofiza wakana kantikantia lako vana mbote ya kiese kwa nzambi eto sede to dia nlongo mkumbu tatu za velela seye mwani mwanda velela mkumbu wa seye ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutuvuanda bubuntangu ifweni mpaka twalianda ndinga ya sedieto tusadila matu yemeso. Merci. Muza mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa siditu yiuntwa dia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Tango ikei tukumina 16h40 dereki na kumbo tata mwana pe tata mulimo centre na lubuso te pesi merci na tina bakonzi na biso pe utinda mia konzi ya mboka Papa Joseph Kabila Kabange na biso nyonso batoye on a tir fête na biso le 22 mars. C'est vrai. Kamutuyeli fête na kamona biso ya kofongola musée na molimo
mise efungwami na molimo. Bambate tolbaki était le 22 mars na molimo tofongoli. Na biso tokoloba tomoni te endenge mpe yango ezali eloko esalami te eloko esili te me nga nalobi bien na molimo wana tolobaki date ya lelo tokofongola mise. Likambo ezali wana ezali boye mise ekopesa lukumu mpona mokili mobimba. Mise eza na programme monene fotokokisa makambo nyonso. Toyebi bien ke na 2011 tozalaki na likambo monene ya révision ya procès kobima tata Smoki Mbangu na boloko. Po tosala oyo tosalaka mokolo wana leta asengaki badokima nyonso. Ntango leta asengaki badokima nyonso tomonaki mpasi te mpona koluka yango. Nzoka na bamboka na bacentre ville na bavile ya minene bato babombaka makambo depuis 21 tere kufa tata Smoki Mbangu na 51 ndenge eza kobima na bandako ya bato na banoki mbangisi na bakimbangiste na mangomba mosusu namonaki mpasi te nde tomonaki mpasi te. Nyonso ekokaki epimaki tozwaki topesaki na leta. Bongo likambo etali mise ndenge moko kaka kobanda na 21 te na ntango tokomi nango ingomba ye kobima ndenge toza kofete ba 100 ans ya bapapa na biso oyo nde ya suka. Il faut tokokisa biloko nyonso mikanda nyonso biloko nyonso basalelaki tata Simo na nzoto na ye ezali. Il faut tosangisa nyonso ekozwa ntango na ye. Mise mpe eza eloko ekosakana nango te. Oyo bakosala kuna baza kolanda cours ya monene baza baétudiant oyo bakosala kuna babanda kolakisa awa boye oyo boye oyo boye bokoko nyonso ekozala na kati. Donc ekozwa temps so tokokisi nyonso wana nde tokoyebisa bino ke date boye tata Kimbangu, mama Moïlo, papa Kulutu, papa Mfuma Mbanza, papa Mfuma Longo tokotisi bango na kati na ntango wana nde bokoyeba feti ekozala ndenge nini. Me mpona lelo toza kosangisa nyonso mbala moko. Donc mise eza likambo monene. Tomoni mpe kobana na mateyi tata pasteur ateye biso bango nyonso bauti koleka awa bakonzi nyonso na ye moko mundele bomba ntango ekoki bie ekoki nanu te. Eza makambo munene babimisi awa surtout mundele mbala liboso ayaki awa ayaki na famille na ye mama na bana tozalaka kuna na tribune ye alobi tosalaki mabe mingi na bakoko na bino et surtout tata Smoki Mbangu biso bamindele tobebisaki
na ye mpo na senga bolimisi ya bamindele nyonso nakanisa oyo tozalaka na ntango wana bayebi elelo aya kobimisa likambo moko susu ya minene Congo Brazza, Congo RDC, Congo Angola toza na likambo toza na ngone ya monene soki totali na maloba ya papa Fumalongo na kala ya koloba ete les trois Congo nde ekomema Afrique nde mokili mobimba likambo kobomama eza lisusu te epe alobi lisusu ete esili pamba te pantalon pardon ata epasuki bapambaka yango sikoyo biso toyebiki makambo nyonso eza epa na bino wana kobamba soki ya molimo toyebi te ewuti na ye moko alobi makambo ebele oyo ezali ke bapesi raison ya mingi papa Fumalongo aza koloba ete balinga te tokosa nini butu ata ewumeli ntongo ekosala nini alobi yango sikoyo alors elongi oloba ke likambo oyo toza kolanda oyo nzela batata balakisi biso yango kaka tozonga lisusu nsima te kambo na biso eza na nzela papa azalaki koloba yango naza na journal moko web journal na ngai wana tolobaka ke mbotama ya papa Kisolokele 1914 guerre ebandi na 1916 kati na guerre mbotama ya papa Fumambana mbotama ya papa Fumalongo papa liangenda kontima ntango abotami kaka guerre esili alors lelo le 22 mars 2018 guerre esilaka le 22 mars 1918 nga naza na journal oyo ntango guerre esilaki alors kuna na Italie basalaki fête monene papa secrétaire aza wana na Italie fête monene ezalaki kuna makasi toyebi te guerre yango esilaki na mbula nini ntanga wana telema bayoka yo te place na lection lakisa ye azoyeba te ma pesa nga na lection yo awa mutu aza na lunette kasi azomona te Papa, merci. Guerre esilaki vendredi mokolo ya mitano le 22 mars 1918. Olandi zongela Guerre monene, première guerre mondiale esilaki vendredi mokolo ya mitano vendredi le 22 mars 1918. journal bokotala na bino oyo bakozala na chance ya kotala yango yebaka na banda date wana ti lelo oyo journal oyo ezali kaka bisengo ezalaki na Italie ya kosakana te po guerre esili lelo toza na journal wana ezalaki na maboko ya papa na ndeyebi te ndenge nini ekomelaki na maboko na ngai nayebi te ndenge nini ekomelaki na maboko na ngai
elakisi ke eza biloko ya mize oyo ayaki kosilisa gere wana nani azali nani nzambe bie nzambe te parceke makambo oyo soki ezali kotikala boye ndenge tolobaka pasi oyo banani bakosilisa yango parceke ntango toza kati na guerre toza na mpasi mokili mobimba eningani signe de temps tokosenga kaka epa na ye mokolo ya lelo asisa mpasi na biso bongo bie bongo te moto ya mokili akosilisa yango te soki nzambe te na motema toza na mituna mingi mize bamosusu badekuraje soki batali ezali kama molimo toyokani po tokokisa biloko nyonso nzambe bapesaka ye eloko ya ndambo te fo ezali ya mobimba nango na histoire nyonso soki okoti kuna sika baza kolakisa ye oyo no tono babwakelaki ye na mai oyo nde chaine bakangaki ye biloko nyonso bon et surtout ndako eza na sia mabele ye yango nde ele biso ntango molai humidité ezala te ekoti biloko ebele mpona ezala malamu kuna bainsecte bakotaki kuna bale bapapie nyonso te ekozala te mobimba nango ndenge kotiela yango mpe kotikala libela to eza mosala ya moke te ya mize esengaka mpenza ke babongisa yango bien eza ya eloko ya presse te ya mibale papa kulutu atikaki biso na Belgique oyo passeport na ye ntango ye atiki biso toye kokunda ye passeport ekomi na maboko na ngai ezala bapapa solo papa alphonse bapapa king soki otuni bango wapi pasere ya papa bakoyeba te place ezali enga eza na maboko na ngai elakisi ke biloko ya kobatela yango oyo tikali histoire mobimba zala fiere ezali ntango na biso ndenge papa aza koloba ye te makambo na biso ava tolonga bolingo mibeko na nini zala fiere ntango ekoki pasi ya mokili nzambe nde moto akosilisa yango lelo biso nyonso toye na invitation ya papa mfumalongo zala esengo toye korepondre ezali pasi bato bauti mosika kowelela basuwa kowelela mituka bamoto baavion mpo kaka na likambo oyo ata makolo na yo nzambe akokanisela yo na nzela yo olandaka koloba te pasi ya pamba te toye koluka nde bomoi ya seko ndenge nkolo yesu alobaki bayekoli batoni pasi ya boye tozolanda yo okofuta biso nini totiki bafamille na biso réponse ya nkolo yesu
bomoi ya seko na kofuta bino. Donc lokola nkolo Yesu ayaki na sekwa vike soki olandi Kristo seko eza kati na yo. Mosala oyo osalaka na lingomba Nzambe akokanisela yo. Mosala punda ezali te na mosala tata Nzambe. Alors tokomi à 17h tiango na motu ke lelo ndako efungwami na molimo. Mokolo tokokokisa biloko nyonso ekoti na kati ntango wana nde toyekaka kokokisa. Toye kokokisa makambo nyonso na ntango wana. Kaka visite bisika nyonso biloko ekozala. Na bokoko ya bato mosusu ezala ya mondele ezala ya motu mwindo ekozala na kati awa. Oyo tobungisaki na Angola toloba na Mbanza Kongo. Papa alobaki ke oyo ezalaki na motu ekomi wapi na mapeka ezali nzoto moko babeli ya sikande yango wana ezaki akala ya sikande yango toza kotonga zala mayele na yo tosilisise bongo na komba tata mwana pe tata molimo sanza. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali bana mapamboli tozali libota oyo efandi na Nzambe na bango elongo. Nzambe na biso atetili nyoko alongoli mosisa tolandi na matoi na biso mei maye manso alobili biso mokolo mwa lelo tika ete totonda yango na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. yango ya masumu nalingina latisa bilongu ya mokili boyeba bino yango natuni bino soki bobongani nalingina latisa bilongu ya mokili moyeba bino yango natuni bino soki bobongani nzoto na bino ezali tempelo na ngai Nzambe
Dengenyi biboko misi yango ya masumu Nalingina latisa bilongu ya mokili moyeba dino Yango nakuni bino soki bobongani Nalingina latisa bilongu ya mokili moyeba dino Yango nakuni bino soki bobongani Zoto na Dali tempelo na kaitande Dengenyi biboko misi yango ya masumu Nalingina latisa bilongu ya mokili moyeba dino Yango nakuni bino soki bobongani Nalingina latisa bilongu ya mokili moyeba dino Yango nakuni bino soki bobongani Mibuka mayakata kisolo kele Bien, voilà, nous disons que vous venez de suivre la première partie de ce grand événement qui réunit presque les fidèles qui du monde entier, pourquoi pas le sympathisant. Donc, comme à Nouvelle-Jérusalem, comme vous êtes en train de les remarquer, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le chef spirituel de sa divinité, venait de parler. Il a fait un message très poignant à ceux qui sont là et à nous qui sommes restés et ceux qui sont parsemés à travers le monde entier. C'est vraiment quelque chose de très très utile parce qu'il venait de dire que liser spirituellement c'est déjà ok, il n'y a pas de problème, mais il reste encore beaucoup de choses à faire parce qu'on doit y installer presque tout ce qui est comme reste, tout ce que Papa Simon a utilisé. Donc ceux qui ont ces histoires-là, que ce soit en Afrique, en Europe, en Asie, en Amérique, partout dans le monde, doivent amener tout ça et on va poser tout ça dans ce musée. Alors, la cérémonie est en train de continuer. Ici, à Kinshasa, nous sommes en relais, nous sommes en train de suivre de près ce qui se passe en Kam à Nouvelle-Jérusalem avec les confrères qui sont restés ici. Comme vous êtes en train de le remarquer à travers vos petits écrans, donc Nkamba est en train de vibrer et nous pensons que ça va aller de l'avant avant que nous puissions remettre l'antenne en Nkamba à Nouvelle-Jérusalem. Les commentaires avec notre ami de Lingala. Papa Félicien Malola, Nanisite, Bandeko Balandi Baba Zoabi, Nabitandi Bukebo, Silo Kolandaman, Somaliki, Mboka Nkamba, Elu Selime, Sikawapi, Ilule Minene, Veliko Sarampo, Kundula Mibun, Kama, Mbotama, ya Papa Dankinda, Kuntima Joseph, Onazalaki, Mokambi ya Tata Yengo, Yamata Kimbangu, Teba ite, Papa Kimbangu, Tianga na Malobani yako, Zanka teko pesa Malobama, Sika Maye, Makola Musaka, Bongo na Bato. Ya lobiete ya solo na molimo mize misili kosila kasi na musuni nane sili penza sengeli to ko biloko biso pambate nzambe bakopesa kaye eloko ya ndambu te biloko bya biso Papa Simon Kimbangu salela bibezwami uta mboka ya Angola Congo Brazzaville pe mokimudimba yoko to kati ndako yewana poete ko pesa lisolo to l'histoire ya solo ya baindo kati na molongo mobimba esengeli te bato banso bale bazali kosala misana bango bali sa boko te pambate Nzambe akopesaka moto mosala ya mpamba te mosala nyonso Nzambe akopesaka na bato oso mosala bango nde akopesaka bango lifuti likoki na mosala moye bazali kosala ayi bazali ko babiso mboka Nkamba etondi meke mpamba te osima kolanda maloba maye ma boloma kati onda kwa Nzambe nde bazali ko bima o ibanda mpo akopesa maye matikali na ntina mosusu tosala mosala moye ingomba kosalaka o eyenge bene manaka ma eyamba na pesi nyelbela ngai na papa tu sais bampala mpo kota ya Kikongo matondi mingi bankundi baina kena kulanda beto mutindo mpangi na beto mekato kutuba na ndinga ya Lingala na kuzabisa nde kilumu ya bubu nzo ya mbumba ya beto ketuba mize mekoma na imene na nzila ya mulimu papa mekato kutuba yo imene yani mezabisa beto memonisa beto minkanda zole ya mbalu yeye ya beto mekato kumona kele paseport ya papa kulutu mpe na kupesa na kubambukisa mbundu na baina ya kuvilaka kilumbu ya bitumba to geri ya nene kumanaka yao ina kilumbu ya bubet memona mutini ya mesonga beto me ya mezabisa beto nde binkulu nyonso ya bamindele mpe ya beto bantu ndombe takumona na kuna na nzo ina yo ina ntangu ya beto kina kumona makesa kina kuilama samu na kupesa mbote ya lokumu na mfumu na beto na kibansala ya Nkamba kuna Yerusalemu beto mekutula diaka kitubulu na mpangi na beto
expédie sam na kutembela diaka ina me kubikala na baina kena kulanda betu. Merci Papa Impampale, ça continue toujours, mesdames, messieurs. Le numéro 1 de l'église kimbangiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani, vient d'adresser un message très puissant pendant 16 minutes au moins. Moi, je sais que j'ai retenu, le numéro 1 de l'église kimbangiste a soulevé un point très nécessaire. Il dit que la souffrance à travers le monde est maintenant remarquable, alors que c'est pas... Donc on ne peut pas en fait responsabiliser cela à quelqu'un, à une personne humaine, mais plutôt c'est la charge de l'Éternel. Donc tous nous sommes appelés de prier sans cesse, de façon que cette souffrance soit, si pas diminuée, terminée. Donc voilà, c'est aussi quelque chose que j'ai retenu. Il ajoute encore qu'il est nécessaire que nous retenions la date d'aujourd'hui comme une date historique qui restera dans nos annales, dans les annales de notre Église, mais aussi de notre pays. L'Église kimbaniste est aujourd'hui installée à travers tout le monde et partout où elle se trouve, il y a toujours l'uniformité. Donc tout marche d'une façon égale. Donc voilà ce que le numéro 1 a voulu aussi dire. Il a aussi voulu rappeler à tous ceux-là qui ont cru que jusqu'ici le musée n'était pas encore fini. Bien au contraire, il est déjà terminé, il est aussi inauguré, mais tout cela c'est d'une façon spirituelle. Et il nous a d'ailleurs montré quelques objets qui seront déposés là-bas, notamment le passeport de papa qui solo le Charles de Daniel, et aussi un journal qui témoigne la fin de la guerre de 1914 à 1918. C'est-à-dire, cette guerre a été complètement finie un certain vendredi 22 mars de l'année 1918, donc 1918. Vraiment, ce sont des histoires qui m'ont, en tout cas, sans doute, rappelé quelque chose très nécessaire là-dessus. Alors, vous êtes en train de remarquer ensemble avec nous que c'est la sortie de chrétiens au temple, et là, on se dirige vers l'esplanade pour pouvoir accueillir le chef spirituel. Il y aura bien sûr le défilé, et il y aura les hommages qui seront donnés par nos amis de l'MSK ainsi que de la fanfare kimbaniste. Donc les musiciens kimbanistes feront tous quelque chose de l'importance ce soir à Nkamba, Jérusalem. Donc Papa Malala, vous êtes là, je crois, en train de voir tout ce qui se passe, et si vous pouvez peut-être ajouter quelque chose là-dessus. Bien, merci, chers confrères. Je pense qu'il n'y a rien à ajouter. L'essentiel est dit. Le message de son éminence Simon Kimbangu Kiangani a été trop clair. Nous y reviendrons, mais il est temps pour nous de passer le micro à notre confrère de Lingala pour qu'il puisse encore expliciter ce qui se passe en Kama Nouvelle, Jérusalem. Matondi mengi papa Félix Malala nakoli kete papa Simon Kiangani la kisi passeport et zalaka ya papa qui soloke le Charles ou mokole ateka nzoto ya mokili nde passeport wana ezwami epai na ye mpe alakisi biso lisusu mokanda to zuluna le oyo e salamaka to e bakomaka na ileko oyo itumabunele ya mulongo ndongwanaka kati 1914-1918 oyo ileko itumba wana silaki yango nde sukaki na mokolo mwa tuku mibale na mibale moko ezalaki mokolo mitano na bubu koto mibale koto nkama libwa tuku zomi nkoto nkama libwa zomi na mwambe ikola biso boye mokanda boye wana mozwami na maboko ya pasi Kiangani manso manama mazali kolenga mafoto soki makangisami nde makokoto kuna na kati ya ndako ya mize epai wapi biloko ndenge na ndenge bote epai na epai de kuna po ete manso masala malolenge manaka mango mazali kolenga na pesi elubrangai na papa Toussaint Ebampala. Matondi mingi papa Bernard Jean Toumengo qui va me relayer question de faire comprendre à ceux qui nous suivent pour bien assimiler la quintessence de cette journée en langue de Lingala.
Matonde mingi ndeko Ibrahim bandeko balandiri pa biso bino bozwami epe bozali kolanda biso na bitando na bino ya bitando like etompe na ba radio epe tokoyebisa bino te awa na nkamba Yerusalemi ya solo milulu mizali kokoba pamba te sika papa Simo Kimbangu Kiangani basili kobima na tribune asili kobima na tribune elongo na babianga mina ye epai wapi akei kozwa lokumu lokola momesano epai ya kozwa lokumu sika ba beti nzenze pe ba surveillant bazali komilengele mpo ete bakoka kopesa ye lokumu elokoki na ye nzokande mingi bazali komituna papa Diangenda ye nani papa Diangenda kuntima Joseph mwana ya misato pe mwana ya suka ya papa Simo Kimbangu epai wapi na mibu 15 nde akendeki kotanga na koloni scolaire ya Boma na mobu mwa koto na kama libona tuku misato na mine na mokolo mwa 17 na sanza ya mibale totala ete papa Diangenda kuntima solo ye azalaki mwana oyo azalaki na limemia na maye manso papa na ye azalaki koloba na ye nde lelo ye papa Simo Kimbangu Kiangani ndenge tobaki na bino auti komisa biso zulunal na azali kotuna biso na zwili yango wapi pamba te na mobu wana ya 1921 ye abotamaki nanu te wana ezali kolakisa monene ya bonzambe ya tata Simo Kimbangu pamba te ntango tozali koloba ete tata Simo Kimbangu ye kaka tata Simo Kimbangu ye kaka papa Diangenda ye pe kaka papa Simo Kimbangu Kiangani sima ya zulunal auti kolakisa biso mukanda moye bato bakokendeke na mokili ya papa Kulutu boni mukanda mona momona na epai na ye maso wana tokobengaka passeport maso wana mpona kolakisa bonzambe bwaye nzokande tozali kokoba na bino ndenge bouti kolanda na lokota ya lopoto ete tozali kokoba na bino kino ntango milulu mikosila na konoka lokola mbula te na pesi maloba na mama Juju Malungidi mpwete alimbula bino na nkota ya Kikongo matondo mingi mpangi Jean Tumengo bampangi alizolo benekena Olanda beto benekena kumona na tola bifikula na beno iki mutindu bampangi na beto MSS taba meki atama sam na kopesa nzitusu na tata Fumo Longo tata Simo Kimbangu Kiangani zoka nzambi na beto nikezo bimananganda na banzenza nyoso baeme kuisa vutula mukanda to invitation hii na bapesaka bao samu na nkinzi ya kilumba bubu yai bao noso bamekwenda kiatama ya tribune sana kuvingila iki mutindu nzitusu atamfu Molongo kelutila mutindo ke vuandaka na kate dibundu na beto nzoka ndi batu mingi bateki kuivusa na kuzaba nkinzi ya kilumba bubu ya tata Diangenda nani anivuandaka tata Diangenda mwana ya nsuka to mwana ya tatu ya tata Simo Kimbangu pena mama Mwilo ani butukaka na 1918 mutindo topeka tona utuba yao nzoka nene isa ntango anu lutilaka mutindu ina ve ani tangaka kuna ntola bifikula na beno benekena kumona bana ya batata na beto mutindu bakena kuluta bao nyoso tu bao bakena kwenda baka kifulu kuna na tribune samu na kuvingila iki mutindu nzitusu ya papa Simo Kimbangu Kiangani ke lutila mutindu mampangi na beto ya faki pe ba MSS ka bake pesilaka yao muvandaka tuba iti papa Diangenda vuandaka mwana ya tatu ya papa Simo Kimbangu pe mama Mwilo na kubutuka na yanzi mbita manisaka na kati ya inza nzoka ndena luzingu na yandi ani lutaka mutindu ina ve ani tangaka to ani kotaka kalasi na kalasa ni kotaka ani kotlaka yao na mbandu ya 15 to na 15 ans nzoka ndena kutanga kalasi na yandi na colonie scolaire ya Boma ani vuandaka mayele mingi ani salaka distinction kuna bavu vuandaka ntima yani pamba ve ani lutilaka mayele mingi na kutanga kalasi na yandi ani vuandaka baka mutu ya tsuka ve nzoka nde ani vuandaka baka kisika mosi kaka ya tete mampangi bino sabati na kinze kilumbu ya bubu yai mutindi mampangi na mume ikatoka na kutuba betu be ya babanzenza ya mutindi na mutindi na meku mila betu awa nzoka ne fumo inti na betu papa Joseph Kabila Kabange yandi kena kutwadisa inti na betu ya Congo Democratique anime fidisi la betu vice directeur ya cabinet na yandi ne mutu mekuisa songa ilungi na yandi pe ministre tombuta lele metala mambu ya mavipi ya nzutu papa Olilunga na ba ministre mingi na ba gouverneur na ba mfumu ya ba district ba mfumu ya mutinda ba mfumu makesa to ba soda batu mingi mekuma na kisika yai na mapangi mekatoka na yala Congo Brazzaville pe Angola bamekumi na beto ba inti ya nzenza ba mindele bato mutindu samu na kuiza pesa nzitu na kilumba bubu yai
bampangi betikena kutatabana kaka kusonga beno to kusabisa beno iki mutindi mambo kena kulutila ona kamba Nouvelle Jérusalem moke simba moke simina kaka kinzozolo ve moke pesa kinzozolo mpangi na munu Ibrahim mutu samoni tatamana na kutubila beno na ndinga ya kifalansé. Merci Maman Joujou, merci à nos téléspectateurs qui nous suivent. Le climat est tellement bien ici en Kamba Nouvelle Jérusalem. Comme je le disais tantôt, on doit vous donner quelques cartes postales de Papa Diangenda. Qui était-il selon, Papa Diangenda, le troisième fils cadet de Papa Simo Kimbangu et de Maman Mouilou. Est-ce que Papa Diangenda, c'est lui-même Simo Kimbangu? Oui, d'après Papa Kumpenda, qui avait reçu cet appel, qui était l'ami de Papa Simo Kimbangu en 1910, il avait dit à Papa Kumpenda que je vais renaître encore en 1918. Et finalement, Papa Diangenda, selon la foi, parce qu'il y a aussi dans l'histoire une source orale qui peut certifier que tel avait le Saint-Testament. Troisième fils, comme je l'ai dit, et en 1934, il a été inscrit à l'école qu'on appelle colonie scolaire de Boma, 13 ans après l'arrestation de son père. Donc, son père, quand il était arrêté, Papa Diangenda avait 3 ans. Et donc, 13 ans après, il était inscrit à la colonie scolaire de Boma, là où il est allé rejoindre son grand frère, Papa Charles Eki Solokele. À 15 ans, il était le plus vieux de sa classe. Aujourd'hui, déjà à 6 ans, 7 ans, on est déjà en première primaire. Mais lui, malheureusement, il n'avait pas le temps d'être inscrit bien avant à l'école. Là, nous voyons les conseillères directes et les mamans pasteurs qui sont de gauche à droite à la tribune d'honneur. Juste en 1943, Papa Diangenda Kuntima va terminer ses études. C'était un certain le 23 décembre 1943 où il va obtenir un diplôme des études moyennes. Il était enrôlé immédiatement dans l'armée belge où il n'a pas fait longtemps. Il y avait un certain monsieur Peigneux qui avait refusé pour que Papa Diangenda puisse faire l'armée. Et il était inscrit, soit il était engagé dans l'administration, c'est ça un peu. Voilà, mais nous allons toujours vous renchérir. Qu'est-ce qu'on peut dire? Sinon, le 13 janvier 1944, Papa Diangenda débuta sa carrière administrative, c'était à Thiela. Papa Jean Toumé. Matondi mingi ndeko Ibrahim bandeko balanja lote lezo kimbangisi nde tolaki na bino ete tozali na bino awa moko na biso pa yeko bakisama epai pa aloba na bino na nkota ya Kikongo ya bokoko ndenge Papa Diangenda Papa Simo Kimangani auti koloba ngo ye moko ete na kati na mize wana bonkoko ya bikolo bisato bikozala wana pamba te ezali bokoko na biso nzoka nde tokolobela bino nini Papa Diangenda kuntima nani ndenge tobaki Papa Diangenda kuntima ye moto pe nzambe. Papa Diangenda kuntima moto nzambe pamba te Papa Simo Kimbangu na mobu mwankoto na kama libua na 1910 toloba ye alakakete ye akobotama lisusu nzoka nde na 1918 na mokolo ya tukumbali na mibale le 22 mars Papa Diangenda nde abotamaka. Sima ya kobotama na ye toyebi ete Papa Simo Kimbangu akangemaka kasi toyeba ete Papa Simo Kimbangu kobongwana na ye ezalaki na nzoto ya Papa Diangenda nzoka nde atako ya waki kasi molimo mwa ye etikalaki na Papa Diangenda lolenge moko lokola lelo Papa Diangenda akei atiki molimo na ye epa Papa Diangenda epa Papa Simo Kimbangu Kyangani ndenge tobaki na bino ete ye akotaki kelasi na mobu mwa nkoto na kamali na nkoto na kamali bona tuku misato na mine na mobu na sanza ya mibale na mokolo mwa zomi na sambo na mibu tuku mitano nzoka lelo bana bazali kokota kelasi na mibu motoba
kasi talaka na mubu mwa nkoto na kama libwa na tuku mine na misato na mokolo mwa zomi na misato ya sanza zomi na mibale nde azwaka lipolomo na ye asilisaka kilasi kasi banganga nzambe to basango balingaki akende mosala na soda kasi mese penye ye alingaki te pamba te ayebaki mayele mayema azalaki na ye nde azwaki ye atiaki ye na bilolo ya ye na mokolo mwa zomi na misato ya sanza ya yambo na mobu mwa nkoto na kama libwa na tuku mine na mine nde abandaki mosala mwa ye na tiela kuna na leta papa diangenda kuntima toyeba ete abotaki pe abalaki mama juju na kondoka lokola mbula te malobo mboka matondo mingi pangi Jean Tumengo mampangi ya luzolo betuke na kutatamana kaka na kutumila beno sama na ina metadila papa diangenda kuntima yandi ne betuke na kukembela kilumba bubu yai ya le 22 mars yake kilumbu na yandi ya nene kilumbu ani butukaka mutindu représentant ya imekuiza songa ilungi ya papa gouverneur ya Congo Central metuba eti kilumba le 22 mars yake le journée internationale de l'eau nzokande na isamu na yandi na metuba ya fona vonda kutu de journée internationale du Saint-Esprit kama vyake kilumbu ina papa diangenda butukaka kilumbu ya maza yani mosi monda vile la tetentete inza asara mutindu yake le ma ani vonda kangala tete na zula maza na manima ni kuizaka baka dibanza ya kusala mutu pia kusala bima niso tikena kumona kasbini zaba ti papa diangenda ani vondaka mona mosi ya tata nani pia mama nanzi mama muli pe papa simoki mbango nzoka ne antangu ina papa kisolokele kangamaka kuendaka na boma papa dia lungana na papa diangenda babika naka na maboko ya mama mwilu kasi na manima ya mvula 13 papa diangenda kuendaka landa pangi na yandi papa kisolokele na inti ya boma kuna nikotaka kalasi na mbandu ya 15 to 15 ans nzoka nde kuna nakata kalasi yani nivondaka mbuta ya bana kalasi nyonso pamba ve na ntanga butikena kumona mwana yai kele na kalasi ya ntete to primaire ani fana vonda mwana mosi ya 5 to 6 ans bamvula 5 to bamvula 7 nzoka nde kilumbu na tangu ina papa ngenda nikotaka na retard to na mantangu lutaka mingi bamvula lutaka mingi pamba ve vondaka ya kokangama mutindo okatuka awa na nkamba ukonde kisika nkaka keleve kasi tango nikotaka kalasi kuna na boma na mesa 34 anike konda kota kuna na kalasi vondaka tanga na kutanga nani kuna nakata kalasi pele kwa vondaka mbuta kasi vondaka na mayele mingi na mayele ine vondaka na yau ani tangaka mbote zoka nde tango ni manisaka kalasi na yandi na kilumbu ya 13 to le 13 janvier 1944 anike banda kisalo nandi na kati na leta anike kuiza kote na kisalo ya leta nzoka ni kuna kisalo ya leta kuna na boma ya vondaka na mbuta mosi ya mundele ani vondaka administrateur mbuta firme penye anike kuiza baka yani na kisalo anike tuba iti mwana bakala yaya nikele mayele mingi ani fonda vonda na biro la munu papa diangenda vondaka sala kuna na kisika ya mbuta firme penye kuna soda mbazi anike kuza baka di banza ya kukula bao kudeta to
avec ces autres questions de recevoir les honneurs. Mais quand cela ne tient, qu'est-ce qu'on doit? Nous sommes obligés de dire que Papa Benguela, de 1944, immédiatement quand il a terminé ses études, il a été engagé dans l'administration publique. Mais en 1959, il avait mis fin à cette carrière. Et donc, il s'est consacré physiquement, spirituellement, pour sauver l'humanité et l'homme noir des Iroquois. Voilà, avant de revenir sur sa biographie, sa divinité de gauche à droite. À sa gauche, c'est le vice-gouverneur du Congo central. À la droite de sa divinité, c'est M. Kambila, le directeur Kaba adjoint du président de la République démocratique du Congo. Et à sa droite également, il y a, soit à sa droite à la fin, c'est le ministre de la Santé de notre pays, soit du gouvernement de la République démocratique du Congo. Donc, en bref, Papa Diengenda Koutima Joseph, cette icône hors pair que l'Afrique a laissé, nous laisse un testament, Bolingo, Mibé Kompeni Sala. Mais tenez, le testament a de la valeur lorsque le testateur ne plus. Papa Simon Kimango Kiangani venait de le répéter. Nous serons sauvés juste quand nous observons et mettre en pratique ce discours. Bolingo Mibeko Isala. Papa Diengenda va gérer l'église Kimbani. De 1959 à 1992, Papa Jean Toumengo, voilà les drapeaux, les drapelets des surveillants. Autre question de rendre les honneurs à celui qui les mérite. Attendez mingi ndeko Ibrahim bandeko balandi ndenge tozali koloba na bino utoboka nkamba yerusalemi mpe bozali kolanda biso tata mokonzi abule ye wana yalingi kozwa lokumu na ye tozali komona wana bendele ya lokumu ezali kopepa bendele ya lokumu ezali kopepa epai wapi kala te akozwa lokumu na ye lokola momeseno tozali kozela po ete akoka kozwa lokumu na ye nzokande tozali kolobela monene ya Papa Diengenda. Papa Diengenda nsima ya kosisa kelasi ya ye kuna na koloni ya vakansa boma nde azwamaki na mosala epai ya gouverneur Peigné oyo alingaki ye mingi kasi na nsima ya mosala na ye ntango ekomaki mokolo ya tuku mibale ya sanza mitano na mouvement nkoto na kama libwa na tuku libwa nde asengaki ete atika mosala mpo ete akende kosala mosala mwa tata wa ye epai wapi babakiselaki ye mosolo nzike mpo ete babongisa ye makanisi ya tata na ye mosolo ezalaki bongo na motu ya mwa nkama na mwambe na misato mpe tuku sambo na mwambe ya franc ntango wana nyonso wana toloba ete 783 francs mosolo babakiselaki ye po ete akoka kokoba kosala mosala kasi ye lokola ezalaki elaka pamba te yambo Papa Simon Kimbangu akende na likolo na Lubumbashi alobaki ete yambo nga nakende namona mwasi na nga na bana na ngai mama Jozo azali kolanda yambo nga nakende namona mwasi na nga na bana na ngai kasi banoko bandimaka te basalaki maso mpona komema ye na makasi bakokaka te nde nsima na yango babengaka mama mwilu mpe papa bana baye nde akotisaka moko na moko na kati ya vwabo esika wani kani ye azalaki mpe apesaki moto na moto na likabo na ye nde ayebisaki ete Papa Diengenda ye akokita na ye kasi ntango ekomaki mokolo mona mwa tuku mibale to le 20 mai 1959 nde alobaki akei mpona kosala mosala ya tata na ye
tala epai wapi lelo tata simu patadi angenda kuntima atongili ngomba ndenge tozali komona yango na mokolo mwa lelo. Mama Juju malobomboka yatilika papa Jean Tumengo papa Mfumalongo papa diangenda kuntima alimetunga dibundu mutini betekela kumonena yao kilumba ya bubu kasi bampangi beno fwana zabati na ntangu ina na 1944 papa diangenda ani vandaka tu ani bandaka kisalu na leta ani wandaka kisalu na kusala kisalu na mbote mbote kisika ina monsieur Firmin Peigné yambaka yani pamba vani mona kani mayele mingi zokande le 20 mai 1959 papa diangenda ke baka lukano ya kubika kisalu ya leta samu na kubanda kisalu nandi ya nzambi nzoka ne ntango bamindele monaka mutindu ina bamebodile yani mbongo mingi to 78000 francs 78783 francs samu na kuzimbikisa yani mabanza ani bika dibanza ina ya kusala kisalu ya nzambi ani tatamana kana kusala kisalu ya leta samu na nibo pondaka sala mutindu ina bapo ndaka mona wonga pamba veka na mabika papa diangenda yani anike vulumuka samu na kutubila jambo tata nandi to anike tungisa bao na mutindu tata nandi kangamaka kasi papa diangenda 1959 yapo ndaka liveme ani bika kisalu ya leta ametiba kubanda kilumba ya bubu muni mebanda kisalu ya nzambi zoka nene kisalu ya nzambi ni bandaka ani bandaka yau na 1959 ani kuizaka bika yau ti na 1990 zoka ne mutini pangi na munu papa Ibrahim Tuba papa diangenda bikilaka beto testamento ina bikilaka beto na kati ya kele nzola mesiku pe bisalu yao ne betina kutatamana na yao kilumba ya bubu yai kanenge kele mwana tata Simo Kimbangu diambo atete ngefona zabati betukela testamento ina papa diangenda bikilaka beto ya kele nzola bisalu pe mesiku diambo ne betina kutatamana yao kilumba bubu na kusadila kana betukela kusala yao ndeke sala ndi beto tunga dibundu pe beto pesa nzitusu na kati nchi na beto ya Kongo Demokratiki pena makongo nyuso tatu motini papa meka tona kutubila yao birikina mwana ntola bifitula kuna mpangi na beto papa ya pied gauche kuna papa asumbe rife asumbe anikezo pesa nzitusu na bapangi na beto ya MSSK moko pesa kinzozora na pangi na munu papa Dias Biasoloka saba litubila beto na nzinga kibwala ya kate kibwala penza iyo tutondele kwa mama Juju kadi tumweni ntangu ifweni tata Simoni Kimbangu kyangani katambule nzitusu batata ba mama nanga tulendi ovo tutalanda bweyi mambu movonkinzo tayokila nwata malavuka kalamu na katata kilunda yani vo figata fifo mambu finata figata mambu finata epigata fifo nete mambu nanga beno bomusumuna lwenina bunantangu ifweni nzitususi tata Simoni Kimbangu kyangani sikatambula mulumbu kikika kinene chankinzu wa tata diangenda kuntima waluhutu kulwani kadi yani ntwadi bundu yani mwanda mbelela buna ntangu ifweni nanga bawontu ntulanda nzitusi yoyo sivano kwa tata Simoni Kimbangu kyangani tulanda